notre mieux. On fait tout ce qu'on peut pour qu'elle s'en sorte exactement. Je ne peux pas vous promettre qu'elle va s'en sortir parce que son état est vraiment très grave. Il y a des chances que ça aille moins bien, il y a des chances que ça aille mieux. Et c'est pour ça qu'on continue de faire tout ce qu'on peut pour qu'elle aille mieux. Ouais, ne laissez personne rentrer, s'il vous plaît, hein. Comme il est connu dans notre milieu congolais, ne laissez pas les gens qui viennent avec les caméras pour filmer. Non, de toute façon, comme il y a le coronavirus, on ne laisse pas rentrer les gens. Oui, mais monsieur, je compte sur vous, s'il vous plaît, c'est ma sœur. Et j'ai pris beaucoup pour elle, fait nécessaire, s'il vous plaît. Depuis ce matin, je sens pas bien. Depuis ce matin, je sens pas bien. Laisse-moi parler, s'il vous plaît. D'accord, mais on fait tout ce qu'on peut, nous, madame, d'accord? Oui, mais monsieur, dis-moi la vérité, ne me cache pas. Il peut se sortir, non, monsieur? Pardon? Il peut se sortir. Ben, on pense qu'il y a des chances pour qu'elle s'en sorte. Donc on fait tout ce qu'on peut pour qu'elle s'en sorte. Je ne peux pas vous promettre qu'elle s'en sorte. Mais il n'arrive pas à respirer tout seul avec les poumons? Non, là, ses poumons, ils ne peuvent pas respirer tout seuls. Mais les poumons, il n'a pas de problème. Si, c'est le poumon qui est malade. Il y a une infection du poumon. D'accord, monsieur. Voilà. Mais je sais pas comment dire. Attends, je pense mon frère. Alors, excuse-moi, monsieur. Ah, ma lolo. Dis-moi, quand il était venu à l'hôpital et tout, il a attrapé. Aza complètement isolant et moko. Mais parce que moi, je sais qu'il a un autre problème de santé. Moi, je savais qu'il avait un autre problème de santé. Je savais pas que, voilà. De toute façon, je pense que tout va bien. Eza na question moko, il faut tuna bango et puis se sortir. Wana baloba ata ya Clarisse. Ok, donc là, maintenant, il est à l'animation, donc là, vous voulez percuter et tout. Non, question tuna ye moko, s'il te plaît. Pesanga na. Ah, mais au revoir. Allô, monsieur? Oui. Je vais vous poser une question, sois honnête avec moi, parce que moi, je connais un peu, parce que père de mon enfant aussi, il était dans un coma, les mêmes problèmes. Je l'ai perdu en 2012, je sais comment ça se passe. Elle a des chances de se sortir ou pas? C'est ce que je vous ai expliqué. Donc, il y a des chances pour qu'elle s'en sorte. Mais malheureusement, il y a des chances pour qu'elle ne s'en sorte pas. Donc, comme il y a des chances pour qu'elle s'en sorte, on continue de faire tout ce qu'on peut pour qu'elle s'en sorte, pour qu'elle ait le maximum de chances de s'en sortir. Ça ne veut pas dire qu'elle va s'en sortir à 100%. D'accord? Oui. Mais s'il sort les médicaments, il n'y a pas d'effet secondaire? Ah ben là, les médicaments, là, tous les médicaments qu'on donne, c'est pour essayer de lui sauver la vie. Donc, même s'il y a un peu d'effet secondaire, les médicaments qu'elle a en ce moment, ils sont vitaux pour elle. D'accord? Oui. Sans les médicaments qu'elle a, elle a encore moins de chances de s'en sortir. Ah, il faut bien prendre soin d'elle. C'est une dame qui est gentille. D'accord? Oui. Ouais, je dois vous laisser, madame. Merci. Okay. Au revoir. Bonne soirée. Merci, au revoir. Major, toza mayele, mais bao caché. Aoloba des choses à la fois qui peut sortir, peut pas se sortir. Clarisse, nani, nasuna mekengeni meke, ngira bomi la mutu. Yoka na spito, so yebi mo ngene, ngira oyebi sike. Madame, yoka na spito ngene Clarisse, mo twana, to longa, longa bisiko mo zana mwana, tuna na lola pa mutu. Ana raison, na lola mutu. Mo na bongo siko po bizani. Eloko na epesa mabe eza nini? Ko na yana yana yiba. Aoyebisa yo te. Te, aloba ngo te, aoyebisa wana te. Attrape sina corona. Ah. Cancer se bebisi awa nyonso ba poumon. Siko il fallait vanda na ndako parce qu'elle est fragile. Ye libanda nde omoni corona wana etake malolo. Bozo oyoki message te ndenge azo consulter nga otikela ngai. Je sais. Nga nayebaki yango te. Nasola no te, Clarisse, bayoka mutu naopesa idée comment on va faire pour prier. Mutu aloba moto ana cancer, soki mo aza na cancer ekitanta ya poumon, coronavirus eyetake nini poumon oki ndenge abi te. Donc poumon na ye eza le moyen respire na poumon ye te. Te, abi poumon eza infecté, alobi te eza bien, eza obeba, abi eza infecté. Infecté yango, donc ya na virus infecté yango, infecté bo nga mpe nazala na infection na poumon, infection pulmonaire. Je sais, mais elle, c'est pas pulmonaire. Je connais infection pulmonaire. Tout à l'heure, il y a deux sortes d'infections. Elle n'a pas infection pulmonaire, son poumon est abîmé. Eza pulmonaire te. Infecté. Infecté, mais ça abîmé, ba poumon na eza ya obeba. Sikoyo eye kokutana na coronavirus. Ye akendaki, babengaki efa akota déjà, akende déjà hôpital, abangaki. Azwi bafoto na ye, ye moko ayima lelo, ayeba ye bajour na ye. Yango azwaki bafoto na ye, atindi na basite, bayeba déjà ke ka na ye aokende. Ye mo moto asala ye bongo, atindi ye déjà bafoto na ye malolo na te. So ozo comprendre? Natuni moto parce que ayebisanga vete, parce que quand papa na yango azali na ngai, yeba makambo ya parti ya papa na ye, to papa na azali na koma, to bapumu na ebebi. Yo na oloba no yoka, bakosaka kaka boye, bato balobaka bongo te, baboyaka oblesse. Mais si likambo vérité, parce que eza secret médical. Voilà, eza si yo na oloba nini, osoka kuna moto asala peut eza secret médical, il peut pas tout dire. Ndenge alobi okita na bino, mais c'est dis-moi la vérité, c'est il peut se sortir, abi il peut rester, il peut se sortir aussi. Médecin akoloba jamais vérité te, baloba vérité. So oza vraiment na famille proche boye sur place, bakoma no na telefone te, ah. Ya Clarisse. Oui. Omoni même biso kuna na mosala, omoni bakoko wana bakufaka na baescarres. Baescarres eza bapota libumu oyo bapota esala bango na masoko, eliaka bango masoko. Bana na bango bazoya, omoni mpenza mama nde aza na pota monene, oyebi ke oyo akosala une semaine te akokufa, mais jamais totikala olobaki aa na pota, tolobaka te. Oloba te, oh, Wini, ngai na telefone baoloba na ngai elo te. Wini, ngai nabenga le 24 décembre, bato baolelaka papa Keila akufi, bayebisi ngai non, madame Ima il est là là, mais cerveau ese ekufi, baozelaka ye machine wana ekata, bayebi ke non, madame il est là, il est là, ti cerveau ekati nde naye kobenga, bayebisanga ke madame il est plus là. Baoloba no boye te na telefone, eza sur place. Ntango nakoma sur place, avant bayebisinga bi ke tout na kati na ye se poli ebeba, eza boye. Eza likambo ke Nzambe aza capable ya kochanger mambo ya malolo, eza kaka Nzambe, eloko mosusu te. Mais nasunga bato na bainfection pulmonaire. Nde tonobuka bandako wana mpona rénover batoilette, kobuka basolami kota. Nafandaka be, eza na libiba 23 décembre, je me souviens, nakabi ezalaka bi après ezala fiançailles le 23 décembre, oui, après fiançailles bamalida na mpe kote yanga et tout, et après dot na biso kutu malida ekote yanga et tout, bafeti ndenge elekaki le 25, bato le 25, ezalaka le 24, le 27 décembre, oui. Après Noël tokomi mpe na ndako le 27 décembre, bandimi papa nauta mosala na ye le 28, et c'est grave le 29 ebambaka amona biso nini na nzela, boum, moi tokotabla be bu moto te, mana oka fièvre, mais sinon naokama be fièvre eleki makasi oyo nini yango, be fièvre elinga mbala moko bakendaka otunaka nini, abetaka ba 40 41 ya fièvre. Eza na basorte misato infection pulmonaire. Bato banotraite nga nde baotraite kaka corona. Eza tuna nini, eza na trois sortes. Na biso ezalaka na premier étage, eza batiaka yango pembeni moko na étage moko na bato ya sida. Eza na trois sortes infection pulmonaire. Eza na infection pulmonaire mosusu tu vas pas sortir. Eza na formation pulmonaire mosusu baotiaka na soin intensif, oyo babengaka yango ke bango baprovoke comment. Eza na soin intensif mosusu, douleur eleki makasi, oza obligé bakotisa na kati ya coma. Eza na mosusu ke bapoumon na yo ekomi toute noire, il peut rien faire pour tes poumons parce que c'est abîmé et ça fait comme que moto afume cigarette, bapoumon epoli. Oyo bino boleka eza bozwa ba infection mosusu, ezalaka la mosusu pollution, bato bafimaka kotolo mosusu malili. Mais oyo bango bazwi, c'est pas pareil. Oyo malolo azwi, malolo abombi trop, omoni déjà médecin ata alobi mingi. Nayebi biso Clarisse na lolala te, moto naobi bata corona. Ah, Nzambe na nga. Osoma olela Clarisse, fièvre 40 40, baotiaka kaka bani perfusion, nayebi so. Banda beta 8 jours ya fièvre. Mais na makasi. Winnie. Yango ni corona ebomaka na mikolo. Winnie. Ndela kosi. Kokata te abenga na ya bibiche nayebisa ye no BBC. Bamoni wana. Bakuti na baza na ye moko. Ye moko soko esprit na ye soko alamuka alamuka soki alamuka te esprit na ye kaka bongo batie na machine te. Te esprit na ye Nzambe alamusa ye asenga Nzambe bolimbisi. Alamuka. Sikoyo bino bodemere na ya botika kopanza babiloko nyonso bato nyonso batie bani na bango basupprima moye basupprime. Nzela. Allo Winnie na biso. Ah, esali bien te, esali mabe moko. Omoni nga nauti omona même pas 48 heures bauti okoma na les news ke baannonce ye cancer. Omoni azwi panique banani wana oyebi déjà secret médical balobaka. Si na ye balobaka te juste Winnie. Balobaka te ebongo mutu mobimba efalaki batika ye ata na mutu moko. Te na ndenge ba coronavirus boye bato bakoki kokota te. En plus ye eloko oyo esali ye boye affecte ye corona pe hein. Oh, aza na hôpital nini? Saint Antoine. Eza na Paris. Azoloba te ata eloko moko te. Aloba nde na nakoma leki na ngai Nzambe makambo minene. Nzambe asala ye grâce pardon. Namoni bato ebele bazotiatia na basnap bazotosambela mpona ye. Nzambe asala ye grâce. Parce que Nzambe asaleka ngolu. Soki Nzambe te mosusu aza te. Atémoigne na Nzambe ya bando osalela siko Nzambe. Salela Nzambe. Nzambe osala ye grâce aobika na ye. Amen. Ana Ah? Ana bana. Ah bana mibale mwana liboso ya mwasi na ba trentaine. Ouais, mwana ewa ayebi ma place mama aza na eta nini ayebi te. Ah. Pardon. Mosala grâce aobika na ye. D'accord Winnie nabenga Tina moto azali na rappel na nzela nayebisa ye ma médecin alobi hein. Nani oyo eloko eza na kosani mais avant ya ko nani oyo ya ko nani comment dirais-je aussi osoli na médecin orappele lisusu te olala oko rappele lisusu mais avant alala na obenga su médecin oui. Oyebi na mosala mama moko azali na biso escar escar wana esali ye ezolia masoko mais mwana na ye atelemi libanda azotuna biso bobenga médecin mpona nini yoka infirmière akoti azokosa aza na mwa pota moko ya moke nde naokende asala ye nani mais pota soki bofungoli ye kushi bino tu boleli tala monene solo boye mpona nini mais moya afungola mpe kushe eza te eza te toloba kaka ke biso mpe tocomprendre te mais amonaki pota wana balinga baporte alinga alela ou bien alingaka alela alinga alobaki mutu na eta botiki ye kaka mpona nini parce que médecin déjà bakendaki na ye hôpital barépondre ke non aza déjà na fin de vie bana eloko mo te baosala mais ka biso bato toosala wana nde bato toyebaki mais Nzambe aosunga na eleka nango malolo azala bien namonaki ka une fois epa alpha sepea na plante baplantaka ngai oza mwana kitoko baplante o kitoko bien oza kitoko ovanda na Paris kana mongongo nde ndenge ebimaka bongo wana Nzambe apesa asala vraiment mawa mpona komona grandeur ya Nzambe abanda osalela Nzambe. Ok, yango mpe nalingi nasambela nga nalala lobi na kolamuka ntongo nakenda kotika biloko moke na ndako wana kuna. Après lobi nde nakei. Ah, gloire à Dieu. Yo kutu bapesi yo clé, bonga na ozela clé na obenga bato yango kaka lelo ata lundi na buya lobi na obenga 160. Ta su mobali oyo alali olota olia KFC, amisi mosu na KFC akata be liboko ya mwasi na ye. Bandoki babandi bakotia babiloko oyo je ma femme, je m'ennuie avec ma femme. Baotia tia tiango bandoki. Sarcelle eza nanga koto so ozoluka moto ya voiture ya livraison, oyebisi nga, napesi yo numéro ya mondibu moko boye. Aosenga combien? Nayebi te hein. Soki ozwa pa Joel somema pa na yo, nayebi te. Parce que Camille akangami kuna na Belgique. Frontière moyen aleka eza te. Kasi wana napesi yo numéro ya moto yango. Lobi bayaki, mais lokola 92 ya mosi, 95 ya mosika, j'espère que aosenga bambongo ata ba 50, eh. Nayebi te, bokezwa pa na Joel. Kaka kuna. Non, laisse tomber kwa, namemai biloko na Uber, nazongi maboko pasi. Kenda otika na ndako. Nakendaka bavalise oyo eza na bavalise Camille auta nango kini. Nga asepeli kaka so koti ya quantième étage. Premier étage. E ta mwasi oyo ndoki, azobwaka bacrachats na babiloko oyo nyonso bato baolia. Oyo Seigneur Jésus ya mutu mwindu, ah, babiloko tozosomba, eh. Ah. Compliqué te, bato mwindu. Yango alingi kutu na komande biloko. Jamais. Okomande na te. Nga nazela kaka baso mpona clé, hein. Osambela mingi, Nzambe asiliki makasi ta makambo esala ya bambula wana. Makambo esalema te, mbula ebeta eloko. Aventurier, lakisa nzela, aventurier. Tozosala kaka sikoyo abana koyoka malamu kaka sikoyo na nkombo na Yesu Masiya, au nom de Jésus Christ de Nazareth. Esika nyonso tu bozali, bandeko na ngai, yo moto oza na baninga, kota bango prière motu moko o Nzambe alela koyoka yango. Babi ntango tosangani tokomi liboke mpo bandoki basangana mpona koachever mutu robo seke ya babababa. Bandeko, belela guérison kaka. Ah, Nzambe alola. Wana. Wana nyo. Ah, mama kozala ta distraction, leki nanga na orappeler, napesa benga tina nayebisa ye nouvelle. Ok. Ngapi na osambela.